Congo Liziba TV, Congo Liziba TV, pour plus d'actualités. Kokende ti yo soki olingi. Bosco otourne na place ya étoile poane. Leketchou. Mais kotana bien ndo balisa mama mapasa na omona nde ezoleka wana. Eh, mama mapasa. Adongoli poane. Est-ce que eza bongo na fete? Faut badongola moninga adongoli na ndeni. Mais bazwi yo remplaçant. Non, soki nayebaki naza remplaçant ya nani mpe ya nini? Ezalaki place ya étoile. Ezalaki place ya ye te. Ekomi kozala place na ye babenga nga. Ezalaki nde place na nga oh. basalaki mwa oubli. Non. Baliasi kutu ya kobota ebele nzambe yanga yango moni bamariage biso baartiste ezokoma osalema na kuzu mpo elekaki poasa ntango nzambe apambola biso bamariage ekomaki ebele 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 bandoki bakoti mabala ekufi kufi mariage ekomi na nini yango moni yango moni eh, pardon leketsu bamariage ekomi na nini enabi leketsu pardon ozotuna nga etise kono na bali te yango nayebisi yo nde bamariage te oboti te nga na na mwana na ngai angelu jacki mwasi kitoko bela tomona te lelo Ah, papa namoni émission toke mabe obie totika te totika soki ekomi bo totika oh, aoyelanga baloyenga papa oh. maboye nde yo otangisanga bakomo na loyenge boye nga na star epela sans star tout complet na casting te non yango sikoyo oh. nayaki kolongola te omoni nayaki kolongola bi nakolongola chèque nakolongola chèque kuta na ofanda na plateau epela so boye tokati émission epela o bobomisa plateau na ndeni te natuni kaka so na ndeni vanda na totourne zala mutu te na ndeni epela soki obanga na beni olomesa na ndeni nga artiste na plateau na beni olomesa oza na bato babongisa plateau te nakosango te kasi malembe te malembe tosola otindika mesa na nga boye te natindika ngo po opesinga kanda yo ko banga te natanga koma mutu kabo nde bando tanga koma mutu nga zepela moi zepela nga babengaki nga mpo le meilleur comédien eh, naki nalongola wo naki kaka babengaki nga parti ya dubai eh. kepela oza na tournage awa na bakuka abakuka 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 eh. hmm. mosala azalaki kosala ya kofingelaka azalaki kosala euh, flèche aller maintenant esali flèche retour ah oui. donc azo mérite yango bafinga ye balongola ye parce que amérite mpe mbongo salaire alia esekeli wana nayebi te sentiment nazalaki nango mpo aseka bokona ndeko opasola sila motema nandimi te Kosila pe na esprit na ye na ndimi te akomona ngo danger rien. Soki moto alobi ayebi Madilu te peut-être azalaki na ye te ntango Madilu peut-être abotamaki nano te le Madilu azosala succès. Po biso toyebi Madilu na coiffure ne kutu bato bakata yango ti lelo baza. Moninga moko pe ya theatre nde boza boye okoma pe okoma pe garde corps pe ya moninga no ya mwasi. Ngai Ah ouais. Ah, je... Lelo sete makoma garde corps ya Bellevue. Kasi eza kaka makambo mbongo ti. Mbongo nde ezomema bato. Mbongo nde un bon conseil, un bon maître. Mm. Mosala ekende liboso. Alors bino nde bato bozosala berere wana ya kofinganaka finganaka tandis que bango bana bango. Soki obenga bato baokotelaka bango, obenga mikala to banani? Te na babenga bango bazola nzimbu. Bazola nzimbu. Ah, bazola nzimbu. Hein? Ba eza nini? Eza bazola nzimbu. Yo so oyebi te bango bayoka mama. Ochichi na ochisi. Oh, bota. Parce que heure baloba obota te seka oseka bango. Naseka bango makasi. Hmm. Naseka bango fort. Bayamela nga libele te ata soki etanga mai te. Nayebi te naloba. Yo mpe oza osalaki lesbienne. Eza ba goût ba sentiment ya bato. Mpo na lola bapekisi moto eloko te. Ah bon. Bayeba kaka bongo eh. Sikoyo soki mwana moko azali ya théâtre to ya venu ya quartier onga nabebisa. aya ko rejoindre aya kozwa ba pourcentage na ye tokota kasi otala ngai obe totala na kamera nakitisa mbati te nakitisa mbati yebisa nakitisa mbati mpo mona kinoko na ngai ah. po bamosusu bakenda kosalisa yango basalisi te tokota na bafilme banini basalisa bord ah. nga siko nde naa pena basalisa bord ah. nga siko nde naa pena na chouchou Congo Liziba TV, Congo Liziba TV, pour plus d'actualités. Voilà, Congo Liziba TV, meilleure chaîne, 10 ans déjà d'expérience, notre chaîne Congo Liziba TV. Kevin Pandele Ketchuna Bino, Obolingra Mingi, Bosepela Nanga. Euh, j'espère que bato tout barotala biso siko. Oyo balingaka émission na biso ba vérité a na kati ya Congo Liziba TV, sans oublier na ba partenaire na biso lokola FBT misala nde oyo ya papa Paul Fikipo na mama Nathalie Fikipo, oyo batikaka biso te, bazalaka na biso toujours. Et sans oublier na ba partenaire nyonso botalaka biso, bolingaka émission na biso ba vérité na kati ya Congo Liziba TV. Et le, je vois encore, il est là derrière nous, notre réalisateur, caméraman Jérémy Ndembo Montréal, aopesaka toujours elenge, caméraman du moment aza wana boye. Là je suis avec elle, tozosala quatrième épisode, c'est ça Jérémy? Tozosala quatrième épisode avec Epela Moto. Ye mabi alobaka kaka vérité, azalaka moto ya moto te, mazalaka vrai na moto, azalaka na ye vrai. Oyo tokoanalyse mambo ebele. Là je vois ya Gisèle Tati, mama Versace Motema, Prince Giclowiner, sans oublier Agelor Ekanga Kangalize bango. Napesi yo mbote ya Gisèle Tati, ozoloba te. Ya Gisèle Tati Motema, Prince Giclowiner, pesa force, pesa makambo oyo oza yaya bayaya. Et sans oublier excellence monsieur le ministre Patrick Muyaya, azala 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 azala. Et aussi ke bato tu bolingaka Kevin Pandele Kechu, nga mpe alingaka bino trop. Kevin Kamuzuna, maître Kevin Kamuzuna, ouais, je suis avec elle, maman Epela Otokosol. Et sans oublier, lui c'est mon vieux, c'est mon yaya, yayo alingaka baleki basouffrir te. Il s'appelle Kevin Kamuzuna. Maître Kevin Kamuzuna. Oui. Maître Kevin Kamuzuna alesaka kaka yo. Ah. Po biso kutu totikala kolia tata ndenge moto epela boye, totya ata nzungu likolo. Te, yo epela nango epela wana kan. Bientôt aza na problème te. Te, bon, problème eza nini? Yo nde soki olingaka kokutanisa nanga te, po maître Kamuzuna aza ya bato tu. Ah, maître, un maître, faut avoir beaucoup des élèves. Et puis un maître nini? Toujours voilà, maître Kamuzuna ayoki ve, ayoki, azalaka na problème te. Là je vois bato tu bolingaka Kevin Panda Lekechu, Oscar Maritu, le millionnaire en culotte, napesi yo mbote Lekechu. Bosepelaki nazala ngai oyo nazali, bosepelaki nasala boulot ngai oyo nazali. Soki bino surtout bato bolingaka Lekechu, bozwa banini na nga, bozwa makambo na nga au sérieux. Oza na lumière, oza na matériel, kohésite totindela ngai, parce que boulot bolingaka yango. 10 ans déjà le mois prochain, équipe mobimba ya Congo Liziba TV toza na mboka ya Dubai wana. Mais na Dubai moto aza te, na Dubai moto ya mbongo aza te, baza te, baza te. Te, baza. Te, baza te. Te, baza. Baza te. Te, bazali mpo na Dubai. Moi je viens de Dubai, donc na minute oyo naza fraîchement dubaïs quoi. Nati otambola komona kitoko ya mboka na grâce ya excellence Jikoko Mulumba, soso ya mboka, matebela nsima ndako bimbala ngwele. Excellence Jikoko Mulumba, sénateur oyo totiela motema. Donc epela uti Dubai nde na boye na trop fraîchement Dubai. Sikoyo na Dubai bato mbongo bayali po so okomi na Dubai, okoma mpena omona restaurant Mama Chimene yali oyo bacongolais tu bakendaka kovanda mpona kolia. Bakomona boîte Matonge ezali wana ya Mama Chimene, okomona boîte Victoria eza donc restaurant salon de coiffure Mama Chimene oyo avandisaka bacongolais à l'aise na Dubai. Aza mpe na agence Argo, tie biloko lelo, après 3 jours ozwi biloko na po yebiso ese. Voilà, moi je sais toujours na kati ya Dubai wana namoniki agence moko FBT misala nde ya papa Paul Fikipo na mama Nathalie Fikipo. Oza na posa bafula yo, oza na posa balobela eloko na yo, contactez nous, toza wana mpona kosala promotion ya bato nyonso na bakombo mama Epela ntangi. Oza na posa balobela balobela makambo na yo, tozala na biso wana permanent. Mpe pour l'instant toza bapartenaire oyo FBT misala nde. Epela, boni santé? Ça va bien, un peu plus ou moins, pas plus que vous. Ça ira un jour, la pluie tombera sur la terre. La terre produisant la nourriture nous donneront la santé. Ça va bien par la grâce de Dieu. Mais peut-être qu'il est au sol, hein? Non, j'ai ma bouche ici, non. Tout sur la penza, ça très bien. Tokwa Nzambe apesi biso mpe apesi biso maloba ya motu te, motu moko te akatela biso kuna. Nzambe epesela ngai pema ati, surtout que chéri nono bater intelligent, le breveté sukatoka mibali, conseiller juridique, eh pardon, adoration eleki makasi. Donc chéri nono azana, donc tout abati. Voilà, merci aussi, que félicitations à l'artiste Ferrego la. Tomi déjà deuxième équipe ekeli susu eke sous poto pour un concert le 7 juin avec l'artiste Ferrego là. On a dit, on nous a dit encore la semaine prochaine, il y a troisième délégation au Kende pour la ING Arena avec l'artiste Ferrego. C'est le meilleur artiste. C'est non, j'aime trop. C'est un grosso modo. Grosso modo. Ouais. Ah là là là. C'est un grosso modo. Et puis là, et aussi que félicitations à papa Ale Bambana à Bali. Eh, mama na biso ya Canada, na bosani nde kombo na ye, j'espère que libala eza mpenza kitoko lelo, mariage eh, religieux coutumier na pokwa lelo ezala très bien. Epela lelo tokosala un plus ba analyse, tokoyamba tant que artiste na ndenge ya monde ya musique yango oyo ezokende, tokoyamba yo mpenza toyebeka mpe kosolola mwa moke na makelele oyo ezoleka, esala mpenza bien te. Esala kitoko te likambo affaire feti ya libala ya major bisadidi. Oh. Oyo eboti ba makambo ebele ba rage. Major abali. Abalaki. Oyo api invitation te pona. Est-ce que vous travaillez na les amis? Na travaille na les amis major apir nga vie na nga tosolola bien pepele malgré nga na travaille trop pas titikal. Oui, na Alpha Bokoli aussi. Alpha Bokoli, oui. Na Alpha Bokoli. Mais fallait apesa yango invitation mpo bato nyonso apesa invitation ezaka bato batravaille epa na ye te. Boto babanga na biso baartiste atokutela epa major akoka reconnaître te apesa baartiste nyonso koma kosala triage mpo nga nazali na feti te peut-être par rapport nazali na Dubaï au moins ça. Voilà, lelo na kati ya feti wana toyebi ke lelo théâtre ekoma décan bato ya Kabwe. Théâtre ya décan te. Théâtre ya muna moto asala théâtre na coin na ye ekozala décan nde. Eza bato mibale bakosala théâtre. Théâtre ezali ndenge. Bon, peut-être oui théâtre eza mibale parce que ezali théâtre populaire na théâtre oyo bato basalaka na français. Donc bakosala populaire na français bakaboli yango wana ou bien théâtre populaire na opérette au moins ça. Nde Mais nakoloba lelo eza toyebi deux ke théâtre. tokoma trop Abakouk, famille Libota, oyo lelo ezosala ba rage na kati ya réseaux sociaux. Wana Oyo eza toko- ba équipe ya football. Eh. Donc baza na droit kozala ba fan na bango neti Ferre Gola na ba fan na ye. Ba Gaulois. Ba Gaulois neti pe Fally Ipupa Michael aza pe na ba fan na ye, nde pe Héritier Gogan mobali ya Tembe aza na ba fan na ye. Donc eza te kono musique ekabwani. Non, Werra pe aza na ba fan na ye, Jiba na bango papa mokolo pe kuna azali. Mais, mais sikoyo lelo feti ya major ecréé ba problème. Lelo toyebi ke Bijou la reine oyo azalaka kolobela plus Bellevue malamu na ye, amibengaka porte-parole ya Bellevue, mais lelo tomoni bakabwana ayaka kosenga Sila pardon, ekoma su rage makasi côté ya awutaki na mopanzi ya Bellevue Kandi. Lelo koswana ye babi ke ba image ezoleka Bellevue tolakisi awa Bellevue adongoli ye apo baseki na Léa Bijou aleka na Adongoli point. Est-ce que eza bongo na fête? Faut badongola moninga, adongoli na ndenge. Jérémy? Bon, nayebi te ba makambo na bango vraiment talaka bango bazalaki. Si toi analyser oui, Eh, nde bango omoneli ya. bazalaki trop. Côté azalaki kosala pe mosala. Omoni mosala tosala yango, yango toloba moto faut garder position. Moto faut zala yo, faut zala kwa Un moto esprit. epela. Eh, faut zala yo. Donc so ozo perdre l'esprit mpona balare. Obi mbongo ecirculaka. Je ta sœur Marie me semble que son âme repose en paix. Panier circule encore. Le panier circule encore. Donc yo kozala kaka te po moni ke lelo, ata kutu mbisa elandaka mai yango ya yo eleki. Obozali ke non, koto tolanda mai kuna zelo pe kobima, pele koya mbisi kobima tina ba. Masia na robo e moroto koso. Donc, lelo na koloba eza ba misala mosusu totika kosala yango na ba sentiment ya mbongo. Toza ba artiste comédien, totala ba image ya ba masse na biso, ba Nigérien basalaka pe théâtre. Tokoma ko se mesurer na bango parce que ba comédien ya Brazza vraiment bazalaka na écho mingi te. Po balingo balingaka silence. Totala ata oyo baninga baosala, tokopi. Donc artiste, un artiste. Est-ce que tu t'oublies que tu es un artiste? Hein? Tu es une étoile qui brille partout, que les gens te regardent. Alors, faut la moi maîtrise, vous avez la carte que non, mbongo ke boki, te mbongo pe koya bo résister. Donc à cause de ya musala salaki. À cause ya musala salaki parce que ngabi mutu nyonso aza na fois azwa salaire ya musala na ye. Ndenge kumama oyo asalaki musala azo mériter salaire oyo asali talia te. Comprendre? Wana ba lox, hein. Oyo ba lox ba général. Olinga bongo te. Te, na oyo éviter pour la micro. OK. Oyo aider su bien. Donc ah réalisateur Abou. Jérémy Ndembo. Jérémy. Ndembo. Mbombo. Ndembo. Ndembo. Ouais. Ah, ouais, na Ndembo, Ndembo. Ndembo, Ndembo. Ndembo eza moke moke. Ah, c'est ya Bon, moke, te ya te, moke. Ndembo, Ndembo, eza Ndembo ya moke, mba moke, mba, faut eza double. Ah, Oyo nani? Jérémy Ndembo. Ndembo, eh. Ndembo, Ndembo. On y va. Vraiment. Musala oyo asalaki bijou. Donc, musala oyo moto asali, azo mériter yango. Soko mériter yango salaire, faut mériter yango mafinga, faut mériter yango tout. Mingi biso tomerita mosala na biso tosala na théâtre, l'honneur que nous en avions. Ah oui. Parce que biso togardaka toujours position ya kiepela. Epela atikala kozala semba te, atikala kozala malela te, atikala mpe koenvie te, o te taka toyata kunde moko te. Na mpona lula yo mpena olati kitoko, folata lokwa nga mpo nga nabima mpena na monde, nazala kwa mama Wemba kwa po mwasi alataka kitoko makasi. Moto ayebi yango makasi ezalaka José de Londres, bandaki banda kala, moto alekaki ate ata balati. Mais nde obi ke eza ke po esika azalaki kosala kisemba, je sais pas, oloba yango na sens ke Te, nalobi mosala azalaki kosala. Ya kofingelaka. Azalaki kosala flèche aller, maintenant esali flèche retour. Ah oui. Ozo comprendre? Donc ezalaka tokende na ndenge, donc moto azomérite tout, azomérite yango, bafinga ye, balongola ye, parce que amérite mpe mbongo, salaire aliaka mpe. Aliaka mpe na mosala wana. Ntango azalaki kofinga na mopanzi mosusu, azofinga ndeko mosusu, baza kofutela yango mbongo. Alors lelo oyo soki mpe baofinga ye parce que atrahizaki Kora, yango moni bato ya Kora, bamusulman baboyaka kotrahir Kora. Ti déjà bande otrahir Kora, fo balanda yo, baboma yo, parce que okende kobimisa tout le vérité, comprendre yango wana. Donc eza vraiment baerreur ke oyo biso tokosala yango te tant que baartiste. Donc oyo awa nakoloba félicitation na Major Bisadidi Abali, félicitation na ndeko na biso Alain, malgré tout afabala azala mwasi ya kosurveille bana, félicitation. Mais tokoya te mpo todétruire. Ntango ozoya mpona koboma baninga, oyebaka retunda eloyo ata bangola, il faut avoir des retunda, non? So eza baretour na yo, il faut osupporter yango, c'est pas mal. Bon, oui, nde olobi osala analyse moko tobika, il faut asupporter na amérité ma oyo asalaki, ma amérité na côté ya bainsulte comme nde badongolaki ye. Bon, nga baza susu te, tozo analyse kaka, tozozwa partie ya moto te, oui. So oyaminga na émission, fo betaka mingi ngai. Te, tozosala analyse epela te, yo olinga parce que yo oza ancienne. Bato masolo na bango awa te. Te, nayebi epela. Mpo ngai déjà nde na boye nabeta masolo mpe nakenda prison, donc naa mpenza naza témoin oculaire, nazali représentant baprisonnier. Bato balobaka ba des bêtises oyo balobaka makambo ya bato, donc nakoma kose méfier parce que ata ozali ndeko na nga, tobotama mosopo moko, ata namoni baobeta o nakokota mamu te, parce que owanga nonga moto nakokotela nga na Bretagne, nakokotela oyo nazwi kingo, nabuki moto bato kingo, nga nakoti prison, yo moto ozali na maforme, otikali à l'aise. Ozonga mpona sens wana. Donc so osola mingi libinanga, ata vie na ngai JP Mongo na Londres biepela. En tout cas tolingaka o ndenge ozala kopesaka fierté. Bon, toyei koinsulte te, kofinga te. Onde olobi ke asali eloko oyo amérité, yango ekomosala ye bongo. Ozoteya mpe plus baartiste ke c'est-à-dire ke Bijou mosala asalaki mpo azalaki kokotela mopanzi, kofinga mopanzi, yango ekomeli bongo. Mais lokola ekomeli, baproblème ezolanda ye. Akima première défense ya mbango neti biso basportif boye. Bon, ezosenga mpe boroto consommation na robo, esenga mbangu kani bazala na mbangu. Donc so omoni makambo mosusu, okimi na yo parce que ekomela yo te, comprendre? Po fête eza place ya esengo. Deja so bato basali oyo mabe na fête, okoma stressé, olia bien te, okoma obanga na biloko yango ozolia na biloko yango ozomela. Or que fête eza ya invité tous, on est tous invités. Donc na mwa sens donc. Mais comme conseil peut-être na bafete, komona Leya na Bevi baoseka moninga. Nga napesa bato conseil te, nakozwa tala kwa Jérémie. So bamikolo, les adultes en train de chamailler, il faut pas l'interdire, vaut mieux base chamailler mpo balongola batension na ba AVC quoi. Otango baoswana, baomisa bakanda wana, baozonga libre. Opekisa adulte te. Soki na bakao, pourquoi beaucoup comédien soit disant nde oyo olobi? Koloba biso te, mpo nga te natie baka, natie bino bacomédien, mais eza yo te, natie bako parce que yo nde olobi bato misala bazosala. Est ce que bazosala, nga na osala yango te. Epela bako plutôt mbongo mpe okende osalela moninga, ofinga moto. Te, nga na kozwa mpe mbongo wana bino na coin nalepela wana, nasali yango te po ye tobagare nga. Parce que mpo nga otinda nga nake kofinga moto, eza mwa mpasi, mpo nga de na ntina finga bato te. Nga ata na veni na biso na quartier na Kingabwa, bana Kingabwa bayebi. Natikala kofinga bato te, mais bayebi nga kaka na bitumba. Eh, oza l'aise te, eh, wana fuma kanga. Eh, kanga penza. Là, je suis avec Epela, Epela, moto Epela. Supporter l'ox te. Te, nazo éviter po micro ekolela. Eh, yango nazo éviter bongo. Eh, sali bien. Ce qu'on dit Epela, yo osala yango te, baninga be basala yango. Mais nayambi pe bijou awa azoloba abi ke eza plus abi ezalaki envoûtement oyo ba envoûtaki, ayebaki te po ani akoma kofinga ndeko na ye Sila heure nyonso baya kofutaka ye salaire oyo lokola salaire ya mabe. Kasi yango omoni biso tokende epa prophète Claude Mpolo Dominique pona koyoka liloba. Ah oui. Omoni bato balobaka bake église bake bateya bango bake kosambela. Biso tosambelaka te. Biso tokendaka église na liloba epa prophète Claude Mpolo Dominique koyoka toli. Ocomprendre? Ntango ozwi toli, ale oye kosambela na quartier. Kosambela eza bizaleli. Donc ntango naosambela deja nayebi ke bizaleli na ngai nakofinga motu te. Nakobeta motu mwana bato te sans que parent na ye ayeba. Ozo comprendre? Biso pena toboya ba makambo wana tout, mais nakolobela vérité sans que moboti no azala. Wana nde eza obligé po vérité nde makambo. Tokoloba vérité mais toya kokende kotelema ofinga motu nga natikala kosala yango te. Alors soki deya motu akola na bizaleli wana ata kutu kotindi ye te. Nga kutu nayebaka ke non, eza na leader moko te akotinda bato bakefinga leader songolo. Naye kocomprendre ke non, ezalaka mosala. Soki nga naye nafingi le chrétien boye, ntango nazonga boye shiri nona atyenga moke, ah osali bien, mpo nga na kofinga te, yo ofingi nga osali bien, ekomi habituel. Sikoyo nazomona yango sikoyo bato tu basa branché na wana, donc théâtre moins mosala mokie, créativité eza te, eza kaka bainjure nde yango ezosala mabe, esala mabe na baartiste. Bako baartiste akozala bongo te. Artiste faut ozala nano fier, faut ozala nano fier ya artiste. Artiste na artiste ezalaka nano na guerre d'esprit, faut ezala mwa kiwenge, faut ezala na nzoto. Okoki kaka te okeka oke kaka pasula te. Mikolo na eloko ya sika batraitanga eloko ya sika eza bato bato vraiment bachange. Bato faut bachange, bato faut bazonga mpena na mosala oyo bayiki kosala ya théâtre. Sala mosala na théâtre, ojoue danger, bapesi yo mbongo na okache, oke vivre vie na yo. Est ce que moninga moko mpe ya théâtre nde oza boye, okoma mpe garde corps mpe ya moninga no ya mwasi? Ngai ah ouais. Ah Jérémy, poni te nga na star. Okoma garde corps ya moninga te? Ngai bongo nanu kuna na garde te, nga mona nanu nga moko epela alinga nanu mwasi ko epela mpo nasala box boye. Non, wana eza bachoix na ye, nga nde nakosango te, wana bachoix na ye. Nde lelo sete makoma garde corps ya Bellevue. Kasi eza kaka makambo mbongo ti, mbongo nde ezomema bato, mbongo nde un bon conseil, un bon maître. Moto apréféré asala mosala na ye wana ya kimaître, bon fallait asala théâtre parce que nayebi epa Bellevue bajouaka bapièce, botami bapesa rôle ojoue, ekogarde toujours valeur na ozala garde po ntango oke kolala yo okelela epano wana ezaki garde te. Un vrai garde alalaka ntina porte ya ndako, donc patron alali na chambre, toi tu dors dehors. Mais soki ekomi ke non, nazalaka garde mpo tobima na coin wana, ki garde te, wana ki garde te, mpo motu mpe akoya kobundisa Bellevue na balabala aza te. Est-ce que ozwa ntango opesa conseil oyo ya moninga mpo ba baninga? Toza bacamarade, mais nga nazalaka nde na baconseil te. Moi je suis pas un conseiller, mpo motu tu abimaka na ndako asala baprière, asengaka Nzambe aconduire ye na nzela na ye. Donc nga nayebi mpe naa na makambo na nga, funa mipesela conseil nga moko. Alors lokwa topriaka, tosambelaka, tosengaka kaka ba saint esprit, mpo saint esprit aza début ya tout. Soki saint esprit ali, mais okosala mosala oyo septième asala te? Te, nga na kosango te. Donc septième so azo méritant mpo aza septième, mais nga na kosango te, nga na kosango te. Ata mpe na ye te ke bakoma insulté na bato. Mais ye mo atikala koyebisanga masolo wana te. Nga na septième no tosola te ko masa na nga nde na boye nakomi garde kote oyo epa Bellevue, rien. Yebi yango, nazokonga ndenge ozobisanga ke akomi garde boye ya Bellevue boye, nga nayebi yango te mpo asola na nga te. Nga so oyebisi nga likambo te, ata oza na zemi wana ova nango, ata omemi bakisi nango oza nango, po soki oyebisi nga te, nakoki koma Nzambe te nayeba. Ah oui. Voilà. C'est bien, donc na Jérémie nde batia so image moko oyo susu esali rage na kati ya réseaux sociaux oyo ezolobisa so mokili. Tolanda ye, tozonga juste après. Image tomona. Bon, nga na koloba que son nom repose en paix, c'est un grand artiste. Oyo abeta musique oyo biso tobina mayele ma mayele. So moto alobi ayebi Madilu te, peut-être azalaki na ye te ntango Madilu, peut-être abotamaki nano tole Madilu azosa succès. Oyo biso toyebi Madilu na coiffure ne kutu bato bakata yango ti lelo bazala nango. Nga kutu okazu nazalaki occasion nazwa na vie na nga, nazalaka kopesa badanseuse ya président Madilu physique. Bavieux na biso ti lelo batikala na orchestre Madilu, bazali bavieux bodi, bazali babetaka musique ya vieux Madilu. Soki moto alobi ayebi nzembo wana te, peut-être azaka te, eza nango normal. Biso nde tokoma komona kaka, donc tokoma kolandela vie ya motu de près. Esekeli wana mpo miso toyebi déjà, to dévoile te. Epela toyebi, bato nyonso babi ke Sila azalaka ex ya Madilu, bato nyonso bakomoloba. Mais le passé ya mutu eza ya biso nyonso te. Sikoyo lelo nde babi Mutu to aza na le passé na ye. Esekeli wana nde baolakisa Omoni le biso. passé, mutu to aza na le passé. Esekeli wana nde Omoni ba le passé, mutu tu kotuna nde bebe esekeli nayebi wana. Te, sentiment nazalaki nango mpo aseka bongo, peut-être azalaki déjà na bain ya fête, comprendre, azali na bain ya fête, peut-être asalaki ironie, peut-être ezalaki ndenge asengelaki ajouer na rôle na ye ya pièce wana. Donc nayebi te mpona kokɔta na makanisi ya moto oyeba eloko azosala eza boye. En tout cas, faut ozala na mwa C'est le bec eloko koloba ekocréer mpe problème mpo lelo babiki babengaka Ekocréer problème. Lelo problème na Sikoyo réseau. tokoloba ke Madilu na Sila bakabwana kutu kala, donc eza fardeau te. Ah oui, je... Ya fardeau te, bakabwana bango kala. Na miniti oyo Sila osala vie na ye, ozo comprendre. Donc eza kutu te kona ndeko opasola Sila motema na ndimi te, po Sila mpe na esprit na ye na ndimi te akomona o danger, rien, ozo comprendre. C'était le moment mpe ka ya koseka, kotuna koigno nde sobi ignorance oyeba neti nde na koyeba. Te, mais wana sikoyo alobaki mpo na Sila te, wana alobaki mpo na pena Madilu. Donc asali ignorance na icône lokola Madilu, asali ignorance na Sila te, po atuni Madilu, atuni Sila te, comprendre. Donc tozwango normal, moso tozwango ka normal, toyebaka te mpe aire wana boye Belleville na abotamaki te, peut-être abotamaki azali ni kokipe na mama miziki te. Oui, e non, normal. Oyeba mpe relation ya Sila na Madilu? Nayebaka te parce que nazalaka te lere bazala vivre. Oyoki nde, oyoka lisolo? Nayoka nanga son, mais eloko eza mamu nanga te, chacun fait son route. Mais bongo lelo komo ozongela ye ekóma neti likambo pa Te, eza nango eza likambo te, eza passé. Ce qui est déjà passé, le passé ne revient plus, c'est ça. Donc c'est déjà passé. Na miniti oyo aovivre vie mosusu. Ntango azalaki kovivre peut-être na président Madilu, azalaki oyo aza lelo te, mais lelo aza déjà mams, aza déjà na makambo osala. Donc tokozongisaka motu kaka na nsima te, yango nde ekóma libaku mpe te, mpo so ezali kaka yango nde ti lelo avandaka na cimetière, alela kaka okufa mpo aleli Madilu. Non, lokola ezalaka bongo te, acontinue vie na ye, la vie continue. Fête eza na totiango na omosi, tozwaka totianga fiance, ambiance ya fête bamo esili boye. Lokwa totiango na esprit, tokoki tobimisa yango lokwa mwa sujet de base moko to bandolobela yango, epesa sikoyo neti mwa sens ya likambo. Ok, eza rien, comprend, eza rien, on est l'autre. Te, baartiste, fallait voir, vous voyez. Et puis là oloba kitoko, baartiste bochange, tala, et puis azokende na neti moko moko, botrouve nyonso normal, bino bokomi koya kofinga. Normal, kofingana mpe ekangama yango na nzoto te, eotikala mpe te, mpo bafingaki yo nde bafinga so na bimi na balabala, bato bama bafingi epela biso ko bafinga tosotango. Kozala ex ya motu oyo ozalaka na akufa to eza boye, ekomi eza problème na vie? Non, problème te, eza ex, eza le passé. Ah oui. Okoza mpe na le présent lelo mpe akufi, eza mpe problème te. Akufi, Nzambe nde abengi ye, eza mokano ya tata, mpo biso nyonso tokokufa, toleka na même route. C'est pas dit soki moto akufi nde atikali na mokuya to nini, non. Bato bosala bongo taki baninga no baartiste. Batika ti. Kofinganaka. En tout cas batika. Conseil oyo nga nalinga bapesa bino, mona aza na conseil te, mais soki nakomona na koshite, napesaka conseil parce que on est déjà des adultes, tokoli. Elobi ata Jérémi Chaban na biso, bazoswana, tika bango baswana, mikolo babunda, mais na na ntango apekisa bino ta. Alors ntango toadeya mikolo, totika makambo koswana, totika makambo kofinganaka, po art yango ya théâtre yango wana ezokende mpe nango bien te. Ozomonake bofingani, bofingani, bosali pièce boye, pièce eyebeta te. Ebeta ba kapo bato baotala mais succès eko oleka na nzela boye eh, tala pièce bato baso oleka o masie na robe moroto koso eya te. Ba epilu basemo ya kitoko ya epela oyo omoni jeunesse oyo epela oyo totala nga na koko na nga olimo nde pemba na kimia ali atonda te alelaka pesa ye bien Ali ali atonda te tala vert. Tala atia ya su junior aye na bwania. Eh junior aza aza na couleur ya bwania. Théâtre baby eh. Non théâtre baby te. Na regrettaka na nga te parce que nga nasalaka théâtre nga nayebi. Ah. Nga so obengi ngai epela ya ko jouer. Nakopesa toujours le meilleur epe. Ah oui. Ata soki ozobebisa nga nakose défendre ngai mpo ntango bato bakotala ba ah wana epela alekaki wana. Eh. Ya moto na tableau na ye obeta bato. Epe batia so image moko to analyser kaka moke na image wana. Yo oyo kitoko kambo ya soif. Marie na bibi julaka naza moto ya soif. Pusa na oloba na. Eh leketshou na bona nga pardon. Leketshou na boyi na ngai. Eh je refuse des problèmes. Bino bo joue. Na oyo na ba problème na bato te po moto abeta ni ngai te. Te oba oba répondre kokotia analyse to nde. Te bon ba analyse bato nyonso te. Po bato nyonso tout nde tozala na bango. Kandesi na cas ya Marie Jeanne alobi boye. Na cas ya Marie Jeanne ayokaki kanda yango alobi bongo. Tellement azalaki na kanda peut-être makambo alobaki na esali mpasi yango esali mpe agir bongo donc wana eza basentiment ya motu ye moko ndenge alingi asala. Bona likambo ya soif ayebi jour alingaka bakwanza ye. Nayebi mambo wana te. Moi c'est pas là. C'est pas là. Parce que mpona oyeba soki moto ana soif fo oza net. Po soif so ezosala yo nde oyokaki na oyoka soif. Bongo bato bayebaka oyoka soif. Et moi, on peut soif, ça vient d'où? Ça vient des sentiments. Munja nzu. Ah. Pourquoi théâtre kuna ta koloba kofinga naka nga ba, ba bêtise eh, eh bon, eza nango bêtise te, eza normal parce que kokasa te so ofingi motu nde olongi mwana Nzambe. Oyo eza mabe mpo olonga mwana Nzambe eza kaka koboma. Po babaki tout qui respire loue l'Eternel. So obomi kaka nde obomi amo ya Nzambe oyo fali kumisa Nzambe wana nde eza péché. Mais kofinga, kobunda, koswana ya nango normal eza makila ti. Eh mais toyebaka ke toya mosopa mama ebendanaka mikatanaka te. Eh, tosenga tozala ba rigueur, tozala ba, ba distance. Nde eloko yango na bi mikolo fo bato bazonga na ntiki. Et puis ntiki nini école primaire. Parce que na école primaire bazolakisa biso discipline moko boye balobela yango te. Mais lelo tolobela yango parce que bato ba comprendre. Tozali soki oke na classe en cours boye babeti sifflet otelemi. Soki obeti deuxième sifflet oblige mama oti na porte ya classe na bino osali limema. Après na limema wana fo oyeba distance nini wana moninga mpo loboko no etelema bien. Après après distance batie yo fixe fixe croiser les bras. Ozo comprendre? Donc biloko wana nyonso to eza ba espace ya vie ya mutu. Donc so sifflet ebeteli yo mama otelema. Moto bocha ba Bellevue na ba Sila ngo na ba ba Mais bazo tia bango nga na sina loba déjà na entre Bellevue na Sila bango mibale nanu batemi baswana te. Nanu ba discuta te. Nanu toyoka te émission moko Sila na Bellevue batemi baswana. Donc eza kaka ba mauvais compagnon. Ba oyo baza pene pene oyo bazoluka kobebisa bato mibale. Po avant bango babanda oswana, avant bango mibale babanda bato babanda oswanela bango disons bazalaka déjà na kati esika moko bazala kotravailler bazalaka deya kosolola des fois bakabolaka lipa bakabolaka mpe verre soki bango mibale baswani eza makambo na bango baza bato bakoswana mais eza te keno yo moto oye pembeni otya moto oye pembeni otya moto osali siko séparation moko ya makasi tandis que bango moko mpe na esprit na bango bakabwana na bango te ozo comprendre eza mpena ke non bato bakabwana na bango te mais esali kaka basala distance ya wera na jb po mosala ekende liboso alors bino nde bato bozosala baerreur wana ya kofinganaka finganaka tandis que bango bana bango soki obenga bato baokotelaka bango obenga mikala to banani te na babenga bango bazola nzimbu bazola nzimbu ah, bazola nzimbu eza nini eza bazola nzimbu yo so oyebi te bango bayoka mama nakoki kosala interprétation mama na yo oya te nde oyebi kodefendre moninga no comédien na osala yango te mpona oke prison mpo oya koloba ya vrai mpona koloba ya vrai ntongo na koloba mama bakoka apelisi moto moto epela toujours mais na ndenge ya kimia mpo moto eza elembo ya saint esprit to babenga yango deya moto oyeba nazalaka deya saint esprit na kati epela bojou ebele mpe makambo ebimi ebele lelo tomoni vie akenda deja poto aosala vie na ye aosala makambo na ye sala baanalyse lelo babi moto abebisa bellevue eza vie zela malena sisi baanalyse wana kotyaka ngai te epela ozobanga prison te ngai mpe nakobanga prison soki soki neti eye ya nga naoya directement mais loko eza ya nga te tosala analyse te ngai nakosala bango est ce que oyoka mpe likambo yango? Nayoka yango te, nayebi yango te. Oyebi yango te, eh? Oui. Ah. Ngai nayebi yango te, ngai nayebi kaka non euh, Viya azalaki korenseigner Bellevue théâtre oyo azosala lelo. Mais te na ndenge abebisa, abebisa na ndenge. Po soki abebisaki yango abima Bellevue te. Ah, comprendre ce que abebisaki ye te, alakisaki kaka mosala parce que batindi akende ina. Après ntango alongwe na ina aye kokɔta na nini na groupe ya Elombe, c'est tout. Abebisaki ete apesaki ye peut-être lignement ya vie oyo eza lelo oyo bato mosusu bakomi koya kobundela kobimisa ba désordre. Nayebi te. Quant à moi, c'est bokomba Bellevue euta, oyebi esika euta? Kombo na ye babotela ye nango. Kandi, kombo ezala Kandi. Kasi nabi eh Kandi bon kombo na ngai ezala nani? Epela. Eh kombo na ngai te. Ah. Kombo na ngai ezala Ochichi Georgine Esambo Alomba Kombe Avala Pongongo. Olomemba Oluki Charles Avala. Vie ya Bellevue nde basangisali Bellevue. Eh, Belinda esangani. Non. Bosangisaka makambo te. Botikaka kotimola ba biloko oyo eza na sens te. Bopesa yango forme. Comprendre? Donc bato baoloba bongo baza kaka ba ba bazola nzimbu. Toloba baninga bino ba artiste. Te bango na bazola nzimbu te. Ah, epele ozobanga prison koloba te. Te na ata kobanga prison te mais ngai nakuwa nazalaki te nayebi te nakoki koloba ngo te. Nakoki koloba ngo te. Makambo nayebi te naloba. Yo mpe oza osalaki lesbienne. Nga nayebi te so nasala wana nani. Nazotuna yo. Nasalaki lesbienne te mpo natikala nazwa mwasi te mwasi moko ya théâtre nalinga. Nayebi obebisa bana bato ebele. Bon baloba kaka nga alinga nde balobaka bongo esala ngai yongi na esengo. Sikoyo soki mwana moko azali ya théâtre to ya veni ya quartier onga nabebisa aya ko rejoindre aya kozwa ba pourcentage na ye. Mais faut tubula nde seki tina matubula na émission na non. C'est aloba. Alobaki oyo eza ye. Mutu na mutu azoloba oyo eza. Yo pe yo no osakoli te. Te nano nasakoli te mpo nasala te. Et puis nakosakolela bato te mpo na bino bato ya mokili. Nakosakolela bino te. Soki na likambo na ngai nakoswana na Nzambe. Nakoswana bino te. Bino basongisongi nakoswana makambo na bino. Ah, epela. Jamais nakosango te. Wana wana na perdre ba ba crédibilité. Non, nga azala lesbienne te, nga azalaka mwasi ya chéri nono batteur intelligent le breveté sukatoka bato baotala biso nde bato baoyoka nga mpo nga nde naoloba vérité na nga donc soki yo koloba vérité na nga seki yo nde okosa bango mais tozaka na yo tozaka na yo bon bayebaka bongo mais baya bapesa nga te nga alingaka omoni bongo oloba bongo ozwa ata petite sœur na yo moko mpona ye bino bwana race ya pembe ozwa ata petite sœur no moko otie wana tante nano epela So aza pena lesbienne. O promettre ka la tante nga a tante nga ya pena ndenge satan satan tata. Mais septième okelola septième. Eh okelola. Asakola. Septième okelola moni septième aloba oyo eza ye. Oui. Akosela abakisa moto likolo na ye. Ah oui. Aloba oyo eza ye. Alors ndenge atika Nzambe asepeli parce que mokolo moko soki moto ya masumu abongwani na lola fete ezala makasi mpe Nzambe asepelaka. Nga na otika te mpo lokola nano nabandi te sikoyo fo pesa nga na petino moko mpo nasala na ye mpo nayeba soki babanda ngo nde basala nde biso omoni boyongaka noko ah. ah tokota kasi otala ngai be totala kamera nakitisa mbati te nakitisa mbati yoza nakitisa mbati mpo mona kinoko na ngai po bamosusu bakenda kosalisa yango basalisi te toyota na bafilme banini basalisa bord nga siko nde naa pena basalisa bord nga siko nde naa pena na chouchou. Moi j'ai un chouchou de chat niwi yoka poil 6000 poil epelo toyebaka te ngai botikala bayebanga na mamwana te mpo nasala yango te soki moto oyo nabima na ngai azali ayeti oye bozwa bosala interview boloba nde mpena yo mpena ebepela bien mpo ngai nde na boye so oyebi ngai bien oboyeba nga so oyebi ngai te olobala nga oyo ozokanisa mais nga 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 moko na je me connais qui suis-je. Kozala ezimi na mabe lamu to mabe. Eza ba gout ba sentiment ya bato. Mpo na lola bapekisi moto eloko te. Soki na, na France bazopesa accès ya mibali mibali babalana basi na basi babalana parce que bamoniki eza normal. Donc mpo na ngai mwana na Nzambe namoniki eza na ntina te. Ena litomba te. Vomi kutu oliaka na oyo eh, nini oliaka makemba batuti yango na mwana mosaka boye basangisi na mbembe oyoka elengi oliaka soki nini. Mais le bénéfice na théâtre. Hein? Bénéficier na théâtre bénéficier. Oui, makasi. Vino kama obima na passant na théâtre na bénéficier ebele mpo so nazalaki bénéficiaire te nde naosala émission te. Bo obali te poani bela. Hein? Obali te poani. Oh. Nayebi soki kobala kobala eza basentiment ya motu ye moko. Na miniti oyo chéri nono azala na so tongi tobala fo tobenga. Ata nso osali epela bali non ntango tosali oyo tozalaki nga azalaki mpenza na bandi théâtre mwana motu ok donc nakomi age oyo nakomi nango lelo oyo oyo bato babengaka ngai yaya na bango mama na bango nazala mpe petit na bango malgré naza ta koma mama epela malgré esprit ebele. Mais naka mpe petit ya bayaya ebele wana omona wana oyo mona na théâtre. O comprendre? Donc kobala eza eza mutu ye moko. Mama Mbili abeli kutu soki ti lelo abali te mpo abaesroka ye mpe trop alingana lisusu babord trop te akomani kozwaka na Alingana année moko nini une te? fois. Azwaka bord une fois par année. Mama Mbili abeli alingani na émission moko alobaki. Yango mona gardaka toujours. Po trop de plans eyebebisa mpe nzoto. Lokwa- Eyebisa esprit artiste aliaka plan trop te mpona kogarder toujours souffle ya mosala. Lelo ekomi ke bato plus na kati ya monde ya théâtre critique, surtout bino na basi ebele ya théâtre, babi ebele boboti te. Te, mutu na mutu ayebi ndenge atambusa vie na ye. Nga Angelu Jacques azali auti obotela nga mapasa awa ochichi na ochisi. Obota? Ah bongo fosala nga césarien, fotala tia machine mo otala so na balakisaka baplace babotela. Oh, biso toyebi obi obota te. Oyo oyebi vie na nga. Bato batala so. Toi, tu me connais pas. Et puis ata kutu omona te. Nini alliance moko mpo bota foza na alliance non baliance kutu ya kobota ebele Nzambe yanga yango moni bamariage biso baartiste ezokoma osalema na kuzu mpo elekaki poasa ntango Nzambe apambola biso, bamariage ekomaki ebele ebele ebele, bandoki bakoti, mabala ekufi kufi. Mariage ekomi na nini? Yango moni. Bamariage ekomi na nini? Yango moni. Bamariage ekomi na nini? Pardon, leketu. Bamariage ekomi na nini? Te, na bi leketu, pardon. Bamariage- Po ozotuna nga etise ono nabali te, yango nayebisi yo nde. Obali te, oboti te. Nga na mwana na ngai Angelu Jacki, mwasi kitoko. Epela tomona te. Ah, oui. Ata na mosika ngai atikala na bengi boswana. Ozwi mwana petit frère, mwana noko, ozobokola. Biso babota biso neuf, toatala ebele na famille. So na bino nazwa bana na okezwa na ONG te, se so na bino nabakisa bana na obakisa bana na famille. Et puis so otali bana yango, omona kaka azwa ngai. Ibo babala oyo obatama? Te, ngai na nabali te. Ngai nazwaka zemi na ngai, mona basentiment na ngai, babilengi na ngai, nazwa bord na ngai, naboti yango na cadre yango mpe mwana akoli, tata na ye kaka te kokufa le mwana azozwa examen d'état le na nakomi na ki. Oh. Eh? Soki tolobaki mpela bota te, omoni. Te, bato oyo balobaka bamelanga libele te. Ah. So bamelanga libele na butu, nayebi te. Toko babotisanga na butu, so baza badocteur oyo babotisaka basi, basalanga test de Obala na omoni ere naokaka, omoni ere naokaka kanda ere baquestion boyaka. Te, wana kanda osala biso te. Te, na kanda, na pe na kanda te. Ozokosa biso, kanda nini osala te biso te? Na kanda te, na nde na esengo. Te, Po ozokosa nakokosa biso, ozokosa. nga nakokosa te. Moninga naka na devoir oyo naza nango na Obota ye na nini? Tokango siko mwana wana ya 1900 combien? Na 2020. 2020? Eh, na Epela. Na 2002, pardon. 2002. Ana 2002, age nini? Aza na ba calcule. Oboyi mwana oyebi age Te, calcule po otuna kuna, otuna nga te. Te, ngambo ya biso moko na age 2002, mwana oyebi age na mwana te. Te, te, calcule ko, voilà. Epela mwana. Abotama mpe le 20 juillet. Ah. Oui. Eza epela bota. Epela, un bébé, un ange. Bongo kata nabwaka ata Angelu Jacki, bana ba ebele, mais nabwaka Angelu Jacki. Oh là là. Eh. Eh, eh, wana kutu bato bayebi ngai epela mpena te. Nasalaka mpe na contact ya bato te, nasalaka mpe na ngai na bato te. Ah oui. Tokutanaka na mosala na moto akeba nzela nde makambo ezaka te. Parce que awa baloba obota te, seka oseka bango. Naseka bango makasi, naseka bango fort. Bayomelanga libele te, ata soki etanga mai te. Merci. Et puis kobota ko ya nango eza nango punition te. Motu nyonso faut abota, ocomprendre? Kobota eza volonté ya Nzambe, mpe Nzambe apesa mwasi nyonso mabota. Ah oui. Alobi multiplier le monde. Soki tomoni bamasere bamikangi na courant, babombi ba Bomi. Bamakou, baboyi bamakou na bango, baboyi kobota, bakokasa teke bango nde Nzambe aboyi. Non, okoki mpe kobota lelo, okufi, otiki mwana wana. Okoki nao mpe kobota te, ovivre no mpe longtemps na vie. C'est pas dit kobota nde yango nde yango vie ya motu, non. Mpo tomona mpe bato mosusu, tomona ata baimage ke motu alingani nde tolingani biso mibale boye, toke na biso toadopte mwana moko kuna, tobokoli, me biso mibale toboti te. Bamosusu mpe bakozala aboti, me aboti na césarien, mwana ngo mpe akufeli na maboko, atali na douleur ya pasi. Donc kobota eza makambo ya Nzambe. Motu moko ta kobotisa motu na mokili so à part banganga oyo bapesaka bana bato bakizengi, bana moko balembalemba wana. Mais normal, moto aza na droit kobota soki alingi. Soki alingi. Soki alingi, soki alingi na ye te, aza ni libre. Moseve likambo moko souleva Jérémi, azongisaki nga na tuna osusu likambo ya kobala ya kobatama, nango abala ya kobatama na théâtre. Nalobi omoni mabala na biso. Ndenge tokomaki eh, toutaki koleka saison ya bamariage ya bacomédien, baartiste. Esili pe te, papa. Esili te. Papa le lisusu aye nango lisusu, abandeli yango lisusu po ezwaki mwa pause. Abali ya kobatama. Eh, nga bi moto abali ya kobatama. Sikoyo tellement kobata mabala na biso, bandoki batyango miso. Okamwa kaka bato babalani, libala ekufi. Bato babalani, bato bakobalana te. Yo obatama? Non, nga kutu avant nabala déjà oyebi mobali na nga komi na esili nono. Ye biso lelo libala yo osala ya obatama? Te, nga so libala na ngai ye ekomi prêt ya kobala, ya kobalana. Na chéri nono. Na chéri nono, batteur intelligent. Bosala ya public emona to ya obata? Tosala public te, tokosala yango libanda ya Congo. Comme ça bato balingaka biso, topesa bango bainvitation na bafaire part, balanda biso place mariage ezala. Normal tokosonga a te, mais tokotinda bino bavideo. Bongo oza actrice to acteur moko abali, alobi te abatami, eza mabe? Ya mabe te, c'est choix. Mpo mosusu ayebi ke nde nabali boye, nano nasisi nazali nango te. Mosusu azali na problème na l'écriture, mwa contrat moko ya bolingo ezalaki na wana, no esili te. Kwa nabali deya koto, faut na gérer nano a po Tant qu'artiste, il faut visibilité. Artiste akopanzana. Te, libala ba star emonanaka na TV. Non, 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 wana kutu nde mabe. Omoni baimage oyo totalaka, banigéria babalani wana ekoma bafilm, tandis que biso bacongolais to tosalaka mabala na biso ezalaka en direct, eleka. Mais oyo banigéria ezalaka film, basi babalana kala, baimage nde bafilme boye, bakomi koya kobwaka mosusu mpo moto wana retard. Ozo comprendre? Et puis bazokabwana mpe yaka biso. Voilà, merci. Toza toujours na epela, tokoke mwa moke moke no. Yo kobala ata moko te na epa na biso awa? Yo bozobali déjà? Ah, epela, nga na otunu mambo. Te, tosola mpo poza na alliance te. Toko mpe kobala na biso na kati ya comédie te, obali na biso mpe kaka kutu na biso esali. Yo bapropose ota libala te, epela? Ede bapropose ozalaki invitation na bala? Nayoka makambo wana trop. Ngai epela nayoka makambo wana trop, mais les conditions nde esalaka etozala te. Omoi moto perdre. Na perdre rien, mpo naza na oyo ya nga. Mpo mona moto aza na plan na ye, libala eza cop. So esimbi te, tu pars, moi je reste. Mpo mona moto aza na bord na ye. Ya te kongo nazwa bord na nga na kosimisa bando tambo nango, mpo soko toboyani nanu olanda opesanga re. Sikoyo natuna, tokende na suka ya émission. Tokokende ti yo soko olingi. Bo sikoyo otuna na place ya étoile po wana. Leketchu. Mais kotana bien ndo balisa mama mapasa naomona nde ezoleka wana. Mama mapasa. Opolaka te. Mama mapasa. Oyo basali kasi bata epela. Bato batali nga, bayebi nga déjà na. Obimi remplaçante. Te, nabimi remplaçant te, parce que même nga nayebaki te. Donc yango nayebisaki mams nga bi à la fois à la prochaine, soki alingi asala image, asala casting, asala prière, Saint Esprit alakisa ye bato nini ofatia na bapièce. Ah oui. Pour ne pas avoir cet échec, nga kutu nde nayebaki, pour ne pas avoir cet échec. Étoile aye na échec. C'est pas soki ye moto aye na échec. Nga nalobaki boye, soki nayebaki qu'il y avait une personne qui a passé par là, que nga na ye nalongola yango na nga, nabeta yango so danger koleka nde nabetaki. J'aime ça. Lokwa nayebaki te, naye kaka babengaki nga partir ya Dubai ke epela oza na tournage awa na Bakuka, Abakuka, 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 Abakuka. Ewe te, ngai nasalaka makambo na ngai, yoyebi kaka ngai moto ya créativité, nakoleka pamba te. Saki Abakuka, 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 bayebengi ngai bi non, mama epela oza na intervention, fosala na pièce. Nayebaki te ke non, moto moko alekaki wana. Bon, eza mpe bien. Moto te, étoile. Na eza mpe bien. Étoile. Na bien. Étoile. Mais non, nga namonaki ye te. Mais non, tu as bien rappelé, c'est pas mal. Étoile. Naloba ayolobisa ngai na makasi, naloba te. Moi, j'ai fait mon travail. Mon travail, c'est du Oza rancuneuse, hein? Oui. Oza to rancunier. Nazaka rancunier ya makasi. Zeze nga na noko na maître, nga na maître ya mokongo na seze ekila na toli. Te, ezalaki étoile. Te, yo kotangisanga komba bato awa te. Non, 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 nga nayaki kosala défense en tant que l'artiste complète. Non, so nayebaki naza remplaçant ya nani mpe ya nini. Ezalaki place ya étoile. Ezalaki place ya ye te, ekomi kozwa place na ye, babenga nga. Ezalaki nde place na nga, basalaki mwa oubli, c'était une oubli, eyaki place na nga. Tola makambo koleka. Okosi ko moto alekaka na ara te nabi na ndeni. Balembi. Te, na ndeni tozwa na role moko te. Nga azwa mama epela mpo nga ntina bima epela, peut-être ya bima te. Mpo ngai pene epela ya bima te, ye ayaka na succès, akuta biso toza ba epela. Bolinga bayebisa ngo bavérité ou quoi? Malekaka yo te. Aleka ngai. Nabenga maîtresse Suez na Angola, nabenga Tsotso na Angola, nabenga nani? Nabenga eh, Soleil. Obeta sama mbakala te. Te na biso kilelo, même na kilelo. Ah, papa. namoni émission toke mabe obie totika te totika soki ekomi bo totika aoyelanga baloyenga papa maboye nde yo otangisaka makomo na loyenge boye nga na star epela c'est un star tout complet na casting te non yango sikoyo nayaki kolongola te omoni nayaki kolongola bi nakolongola echec kuta na ofasa so boye tokati émission epela otiaka ngai nako remplace motu te ngai naza nde epela na place na ngai nde yango nakosala mpe nabetango danger nabetango mpe danger mosika na ngai kasi nako mpe pembeni no te papa nayekola mosala oyo omoi mosala oyo ngai ayekola ngai nayekola Vincent te oyo abengaki ngai te ekomi suna mais nalobi vérité te Vincent aza ezo nini Vincent aza moto abenga meme moto abengaki ngai ntango naza na Dubai ezalaki Vincent abi yaya ndima nde bazwi yo remplaça naza remplaça te mpo nga nasali mosala na kitoko na valeur ekepela nazwi mpe caution na ngai so moto ayibi biloko babengana ba reseller oza reseller bongo nayibi eloko nani place ya moto moto nde ayibaki place na ngai naza reseller c'était ma place reconnaître que so tio na étoile étoile obeta o lelo te banda siko tida suka akobeta nga te mokolo tokoswana na osimba yango te oki mokolo oyo mokolo oyo ozongisela mesa na ngai leketio ozoblige ngai osali ndeni obengisai ngai obengele ngai Bobomisa plateau. Te na ndeni. Te na ndeni. Te na tuni ka so na ndeni. Vanda na to tourner. Zala mutu te na ndeni. Soki obanga na beni lomesa na ndeni. Nga artiste na plateau na beni lomesa. Oza na bato babongisa plateau te. Nakosango te. Kasi malembe te. Malembe te osola. Otindika mesa na nga boye. Natindika ngo po opesi nga kanda. Yo ko banga te natanga koma mutu kabo nde bando tanga koma mutu. Nga zepela moi sepela. Nga babengaki nga po le meilleur comédien. Naye nalongola wo. Et puis na longola on atie mama moko parmi. Ba tie mosusu babengi bango oyo moto ajouaki na oya te mpona bobengaki nga avant te. Siko ngai omoni le mal aneki bayebisa nga te leketchu. So bayebisa nga mpe pela motu moko alekaki wana asali pièce wana na ngai nabeta yango sous danger koleka. Na ngai nabeta yango na esprit ya conférence mais nabetaki yango kutu sans boule mibeti kano boso nayebaki. So nayebaki oya mosala na nga. Nga nakobanga jamais motu aya na mosala soki toyeda bagare kutu esola mwa. Nga biso solo ti. Akenda ba Angola sala vina Angola kitoko. Kasi nga pe nakenda Angola tokutana kuna na Angola bato to bana oyo babeta liso Angola. Mais yo sala bosalite makasi ke bango na Angola. Moroto consommation na robo. Biso tokenda ba spectacle. Tozosala ba spectacle tokuta ba niveau kuna bayamba biso quand même ba mama moyindo bayamba biso. Amiraesa. Amiraesa la, la, la donna de casa. Christian me représente. Bosola ebele na Miraesa. Tosola mwa, tosola bien. Comment misenge bimo to ndenge ba Miraesa. Eh, wana wana comment Miraesa to ba to banda na ba nzonzi. Ba ba to banda na ba nzonzi Na sentiment miso. Donc so koti koto moni ba mugondo, moni ba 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 bidi bidi, moni ba Miraesa, moni ba Zambala bato donc souci vraiment souci. Na sentiment ya miso otangi mwa Miraesa. Souci wana ndeko na nga mpena ya solo Mira. Nayebi. Eh mo pe epela nde yaka na koto po azalaki na terrasse na ye na na maison d'habillement epela yaka na koto otalaka base esala bien ta artiste epo ovandi wana boye journée eleki kitoko badadi kitambala omona kaka toodefile kaka wana na liboso terrasse mais lelo aza te mokili ngonga chacun à son tour. Ah, courage kaka epela, courage, courage. Courage fort. La casa, la, la, la donna de casa. Kanisa ebele. La donna de casa, mwasi avandisaki mpenza makambo na Angola. Miraesa. Miraesa. Tongi de la donna de casa, donc mwasi azalaka na ndako na Angola. Po ebele na Angola baza na bapalin te. Peut-être tokokangama mpe boye tovanda chipiti na biso. Tokobimisa masolo ya voyage te po masolo ya voyage babeta yango te. Eza ba erreur trop elekaka na kati ya voyage donc soki olingi oyeba mama na yo moko faut voyage okoma Eza baninga mpe ebele bashoka. Okei te po azalaki derrière la donna de casa bato bazala kovanda bango na Luanda bayebani bien bayebani na bango bien vie ya mosinzo ezali mpe makasi bon oyebi ke non yo ozalaka na epela mais balinga yango mpe kaka mama mpe eya ntina kini Moto avanda ne bien c'était va étoile avanda ne bien nayebi te nazalaka te nazalaka te ntango yango avanda nga azala te nga nayaka na nga tovanda biso na flat tobenganaka tokutanaka. Mais namonaka mama étoile une fois yaka alambi ah, biso biloko ya kolia. Otangi kombo na ye. Non, natangi yango dans le bien. Po dans le bien il faut citer le nom. Ah, Nga naza naza ingrate te. Nga nazaka mutu ya pas ingrate te. Te. Nga nazala eloko te po azala ingrate. Nga nasala rien. Asalela rien. Ye asalela nga te. Ayaki kolambela biso asombi asalela nga te. Alambi biloko nde bayamba bapaya aye nango alambi tolie ensemble tomelisi to asalela nga te. Boka touche oka era ba tournage obangi otanga kombo na ye. Te po ekomi okende mabe. Moi ntango natanga kombo na ye peut-être na obimisa makambo mosusu. Te oza eloko na ye te. Te nani eloko na ye te. Oza pe eloko obimisa te. Te na pe eloko aloba na ye te. Po eloko nini obimisa. Te naza na eloko aloba na ye te. Oza na yango te. Bo eloko nini obimisa. Eloko te neti nani Sila Doré. Sila Doré donc moto akozala mieux placé kosolola makambo wana ezala bien Sila Doré kenga. Ah na Angola. Baza ya kini bango nyonso bazalaki. Eh makambo eza eh. Eh makambo eza ebele Angola boma makambo. Makambo nyonso etikala nango kaka wana na lufu. So mokolo mosusu obenga tobeta masolo Angola tobenga ata bato baya na Angola totie ba telefone bakoyoka masolo. Nzambe épargne mama étoile épargne. Eh bon sikoyo fo moto ayeba ndenge akotambola kaka makambo mosusu balanda yango te. Bobanga kaka la police. La police. Prison. Jekoko Mulumba soso ya mboka matembela ya nsima ndako ayali. Nga na prison nabeta une semaine, na parquet une semaine, babetaka te. Jamais okobeta une semaine. Na parquet moto abeta une semaine, na parquet ya grande instance, une semaine. Osaka 3 jours, kaka bakanga nga jour bato moto ya kozwa bato, ezalaka nde na kufa bato na nga. So nalobi ya epela. Ndeti yo joye pasi ovandi kaka kote moko bandi kobenga bandi ofinga papa obangi okimi tournage yo bokosala. Nakosango jamais. Po nga na na monoko oyo eza pena na maloba na kati. Nakoteli yango mpenza bibundeli na nga natie na monoko naye boye far la tour yo finga nga oyebi nga mpo nde nazalaka naza no kaya bese sa likwanza sa tage nde nazalaka eh o mwana popi ya mokolo tola akokaki yango te pourquoi c'est pas c'est pas nga te nga ofinga nga naoyela mobimba non selo ata ba 75 émission te donc so ofinga ofinga 18 fois oyebanga na ofinga 180. Mais ondimi que remplaçaki ye? Non, na remplaçaki te, j'ai fait mon boulot. J'ai fait mon travail. Donc j'ai mérité de faire ça, c'était ma place. Ouais. Otimbe. Natimba nga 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 mutete na mungala. Naka pena mutu oyo natimba lokola libende ya drapeau. Nga nakitaka pamba pamba te. Te, eza place na nga. Yali place na nga. Omoni nde babaka bi place na yo eza ya yo. Ata bamati bakiti basali ndeni. Soki Nzambe alobaki eza ya yo osali esalema yo. So landi ezali na place na ye te. Te ezali place na ye te. Ok. Comprends, ezali place na ye te. Tokata na biso kasi. Tokata nde nini? Toloba ti. Okoloba te po biza mamba Angola ngo lobi te. Mamba Angola ngo lobi te. Te mamba Angola na koloba te mamba Angola eza te pardon s'il te plaît. Oloba ngo te nga na ye na nga pona mamba bato Angola te nga na ye pona nga mo mama epela nde na bona. Ba komene ba étoile azoyeba te ya. Alongwa Kisasa po wana akenda Angola po wani po akima pa Angola po wani. Ah, toluka na yeba information yango. Bato bayebi makambo wana baali. Nga mpe nasola na Mira Esa. Eh. Oui. Naza na Angola. Eh. Nasola na ye. Eh, nanga nde bino boloba vanga aloba. Te nga sikoyo nde makambo oyo ya Mira Esa nasola ngo na Mira Esa te. Eh, nga nasola na Mira Esa. Nga sikoyo nasola ngo te po ayebisa nga te lobi ka mutu na aza na ba. Yoka oka na Angola. Sim na ye te. Na Angola mpe nayokaka ngo te. Yoka yango wapi? Non biloko nde na na kini boye. Ah. Mais na Angola tofaki ensemble tomonana toyebana mpe. Eh, soki tomoni lelo te peut-être olobi tokutana na tournage ya Mira Esa, peut-être olobi tokutana na tournage ya moninga mosusu, donc toza komonana. Na Angola nga mpe nasala groupe te, Golden de Luanda. Eh, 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 balazi ba kuna ba Oumela mpe na Angola. Eh, tobetaka ata ba 8 mois. Tobetaka ata ba 8 mois na Angola. Biso tant que ba artiste tokendaka tosali ba spectacle tozongi. Eza mpe première fois te nakoloba ata troisième fois déjà na beti to Angola. Nake nasali nakangisi ba mikie na ngai nazongi palais. Merci Epela, merci. Bongo tie loboko na etala makasi boye na souci ya nini? Ostresse nga. Sia abana na stress na panza suna mesa na oyo. Ah Epela. Ozango na valeur. Oyi okendaka. Okendaka na tour ya muke. Eh okende. Koko. Ave na biso nyonso. Bana droit de l'homme. Abana ko soigner na mboka na ye. Eh. Yaya, excellence je koko mulumba zana. Soso ya mboka matembele ya sima ndako. Kani na fraîchement Dubaï. Sia, yaka ya osimba omona. Osimbela ngai yo. Oblo ya Dubaï olati. Eh, oblo ya Dubaï. Eloko omona eloko yango, eloko. We prison. Normal ka. O prison peza ya Dubaï. Normal ka. Obeta yango, c'est normal. Nana tana normal. Eleki lelo te. Oh, yango ya kitoko. Yango ya super te. Omona te ya super na nsima. Ah, eh, Moto aleki moninga te. Tolati moto moto alati na ndenge na ye. Eleki ya yo te. Voilà, ya yo oleka nga ndeni. Tala ya nga tala ya yo te eleke tu. Talaka ndeni, talaka omoni na penché boye. So omoni mwana mwasi apenche boye yeba makambo. Epela sala nga na na désannoncer. Bwaka bato. bwaka Te bato. kobala nga na obwaka bato te napemi na naza lese osala émission napema Bwaka te. bato. Merci tokomi déjà na suka ya émission na Eh, biso. tala Leketchou. Eh, bato tu bolingaka biso bosepela na biso. Okwana oloba tozobanga banga. Eh, Leketchou naboyi na nga koloba makambo ya bato bango bafutela yango mo bango bafutamaka na yango ntongo balobaka nga bafutamaka yango te nakozwa Mais ke- ke- nakozwa sikota ba demande okota. siatapata eh, epela akotisa bademande akoma kotravaille atiki nde théâtre mame nasala na nga musike na ngai Oyembela esila. Oyembela esila. Esanga motema na yo mama bolingo ekomi na suka te mama lokola mbisi ekokufaka na mpela Eh, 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 babengi yo biju ya se mato eyoki monoko esili koloba o kasi na motema nga nasinaki ye posa ya kolinga eyeli ngai mwana mama moto nalinga aboyi nga nzela boyi nga o oh, jamais likolo ya foto na yo o oh, jamais yo lisusu oyangani nga o oh, jamais nakanga motema di ledi yoka naluka mosusu Ekoki, eh. Ozaka koyembela Sila te? Okoyembela Sila? Eh, te fo so tosololi nayembeli nga na nga chanteuse nga aza artiste complet so tosololi mam Sisile aza wana nayebi ke azalaka na makambo na ye deja ebele ebele dans salle bi mama epela Pakini papa ye contrat. so mama epela bon eloko moko boye na obeta yango beta yango malembe pete. Merci na ba abonné tout ya Congo Liziba TV, merci na FBT Misalande. Déjà biso pe mois prochain Congo Liziba to ke Dubaï, équipe na biso ya chaîne Congo Liziba TV avec Bien notre ko. réel Jérémy Ndembo tokozala na Dubaï wana mobondo penza mois prochain à Dubaï pour tout ça découverte ya mboka. Après Dubaï tokende Afrique d'ici, après Afrique d'ici tokende si tout va bien tokende Chine grâce ya FBT Misalande. Et aussi ya tout bolinga leke chubo sepela biso. Merci na yo mama epela malgré okoki nga pe te mais eh, Te nazali mpe na posa obeta yo te omoni nayoka mingi nayoka mingi omoni so oza na mobali ya bien azopesa yo conseil azopanza motu ovandisa esprit mobali yango ba age moko na mobali tokoza biso age moko, je m'en fous d'âge, l'amour n'a pas d'âge. Yo mokolo neti. Ça ne dérange rien. Po ani? Mais bor ekanaki mokolo te. Ah. Bor Nini? Bor oyo eza na 27 heures ekanaki mokolo te. Ah. Eh. Bobesi bacarrière ya bajeune ebele ya théâtre bino. Obi. Besi bajeune bobesi bacarrière bajeune ebele. Te bango moko babebisa bacarrière yango bayelaki yango ti. Olingaka bajeune bana ngai nsala olinga na jeune moko te na théâtre. Mais bamama mpe baza bamama yango baza. Nayebi te so balingana na bamama po eza basentiment te. Ngai nde sikoyo ko Leketchou nakoki koya te na télévision nakosa mpo nazwa bapourcentage. Ah oui. Donc ngai nde naboye epela moto eza na makambo ebele oyo basi basalanga nasala te, eza na makambo ebele oyo mibali basalanga nasala te. Mais so nalele seke fo nasala makambo mpe baninga basi basala te. Kozala mpe lele eza lisumu te po yo te moto akomema ngai otangela ngai mpo na lola mpo balele baza ebele ku koleka tanga Na théâtre? Non, na monde. Ah, merci ya epela bwaka. Eh, ocomprendre, na monde balele baza ebele ya danger, basili yango bamoto bazolesa bafamille, baolesa bafamille ya mwasi, baobokola mwasi, baotangisa bachiki baza ebele. Biso biso bamakambo wana baepela oyo tokosango te tant que tobule. Bokola totikala. Ah, te tokende. Te bwaka no bato tokata émission. Donc eza nango bongo. Bwaka Jekoko balele Molongo. Bazala balesbienne, bazala bapédé, bazala moto Bwaka aya na makambo na ye. Jekoko ah. Excellence Jekoko Muluma soso ya mboka matembela nsima ndako babibi mbala ya ngwele vienne na biso moko ya mabele mame balobi tootya epoi le sénateur oyo azosala keno le 30 juin awa toza koinaugure 30 pont na Kingabwa. Nga mpe naza un bénéficiaire ya pont mpo na veni na ngai bato bayaka kuna babike pont eyalaka mpena ya mwa simba bendanga, mais sikoyo naoza pont moko excellent Jekoko Mulumba na bilengi ya palin esa susu beauté. Donc merci ebele na yo Jekoko parce que omemaki 40 personnes wana le sel oyo kosala makambo bongo mosusu aza te. Soki moto ali Taka obeti nzete na Kingabwa ekabwana na mibale. Donc bambote ebele place wali deya na Canada. Bambote, bambote, bambote. Merci, merci. Bambote ebele na chéri Nono, batteur intelligent de breveté suka. Tokwa mibali balobi ye nde conseiller juridique motema ya mama mpe la meilleure couple ya comédien. Ah, biso bongo tokende na bongo. Bino mpe bosala effort bokoma lokola biso. Esala biso bien. Bambote ebele na ya Emile Kitete Orange. Ya Emile Kitete babi euh, président donateur ya événement du siècle musique. Ya Emile Kitete kosha ndoko ne eh weme mbeyaka ohako na tayo cha. Tochake tochacha. Eh, bambote ebele na salon José Mampuya na Londres, ya José Mampuya na Londres balobi depuis 1985 ya salon José Mampuya ezalaka deya na Londres ti lelo econtinue. Donc euh, mère boss ya moke te, mwasi oyo abula mpena bien, asala vie ya kitoko na kati ya Londres, apesa basi babote. C'est salon José Mampuya. Bambote ebele na vie na nga Adrissa motomètre angwa nzambe abe bazibe baye tokobosana te mpo vrai vie, vrai vie. Tala kaka yo oleki ba vie tout na bango tout ba vie yo oleki bango donc. Merci. Merci. Bambote ebele na bana nyonso akenga bwa le Dubaïen, bamasa na nga tokende Dubai kotala mokili kitoko, mwa tour ya mboka na excellence koko. Bambote na bino na bambote na événement du siècle musique, l'orchestre pic méchant tantou mbi ya basse cobetos pasula palata. En tout cas bambote na bino nyonso place boali mama epela toujours. En tout cas leketsu tokobosana bato nyonso sauf excellence Jekoko Mulumba, soso ya mboka, matembele ya nsima ndako te. Ye mbongo na ye balia yango bongo te, mbongo na ye mpo lia yango fo osala mwa pembeni na ye osala. Nalobela ye mpe trop susu na mamba Welera asalaki na rond-point Welera. Tozala kos'attendre, tozela ye tant que gouverneur de la ville, mais ya a pas de choix, mboka esali kosala miracle mambo. Déjà oyo azosala, talaka 40 personnes auti obema biso na Dubai. En tout cas toza na esengo. Okoyisa mpe honorable Jekoko Mulumba asunga biso mpe na 10 ans ya chaîne na nga, esala mpe bien tant que molobi. Te, makambo wana eza na sikoyo te na miniti oyo aza na Canada. Donc ntango yo okoma prêt ya anniversaire, mais eza lelo te. Eza mois prochain. Osola mopangi bokotisa dossier na ntango na osala émission ya bobimisa bato makambo. En tout cas merci na excellence Jekoko Mulumba, azosala mboka. Nayebi ke ayoki na ye déjà Leketu, journaliste na biso mpena ya Congo Liziba, moto epela yango bomona moto ye mpe na nsima nalinganga fort. Donc azokotisa bademande na ndenge ya seko kua, na ndenge ya soubassement. Bambote ebele, tokoki kobosana bato nyonso sauf docteur Abraham de Jésus. Moi docteur Abraham de Jésus ko loposo oyo, loposo ekoma kitoko oyo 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 vraiment. Donc naza sans poudre, sans make-up. Donc nazosala émission tant qu'artiste sans poudre, sans filtre. Monde. Merci, tomonani mbala nsima. Bisous. Bye, bye. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV.